Pas Yesu eh, ah, eh, oh. Suis-je obligé de les dire car vous ne le savez pas? Ah, eh, oh. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Vous ne le savez pas, eh. Voilà pourquoi moi je veux témoigner sa bonté. Vous ne le savez pas. Voilà pourquoi moi je veux témoigner sa bonté. Je témoigne en détail car il est ma designer. You are the lion, my father, my lover, Hosanna. My brother, my sister, j'ai fui comme toi. Mais aujourd'hui je te dis, c'est plus jamais le cas. La boisson à l'alcool, c'est pas un bon choix. Toute la nuit dans le bois de nuit, mais quel ennui. Et tout ça, eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Yes, oui, ah, eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Non, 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 vous ne le savez pas. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Ce qu'il a fait, non, non, vous ne le savez pas. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Yes, oui, ah, eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas? Je ferme les yeux, je prie à Jésus, je m'agenouille, je dis gloire à Jésus. Mon papa a donné sa vie, Nayembela Yahweh Nakumisa. Hey, son nom c'est Jésus, le roi des rois. Hey, c'est Jésus. Fire because I'm happy. Hey. Son nom c'est Jésus, le roi des rois. Hey, I testify because I'm happy. Na Yahweh, Hosanna, na Yahweh, Hosanna, na Yahweh, Hosanna, na Yahweh, Hosanna, na Yesu, Hosanna, na Yahweh, Hosanna, na Nkolo. Lorsqu'on témoigne, le but principal n'est pas celui de faire. Maman Simba, papa. Papa Simba, maman. Olati mini Simba mupende. Ote rouge rêve balia yo yango. Wabi kindo ya mukolo epesa moto kizengi. Peto abebisi biso, abebisi biso. Moni tena to baby, to baby. Te nasepeka nde bosadapte na bino. Ah bon? Ah mais oui. Oh, facile. Te mobali nanga moi siko pena koko mobali nanga pena. Je t'amour. Boso bana koka mama nanga te. Non mais mo boyo mo nanga neti. Juste. Moi ba ma à l'aise mais siko pena ça va. On dirait nazalaki ba checking ba benga ngoni. Voile. Voile. Masque de vieillesse. Masque de vieillesse. Mais vie yango oyo. Namona mwasi te. Mwasi ngo oh Aminata, aza inspiré. Oh, t'inquiète chérie, ye kutu. Nalinga kombo nete Papi yebisa ye, yebisa ye chérie. Oh, nalinga ngo te. Ah, ya na adage mot na français, yoka, elobi boye. Soyez j'ai de psychologie, car le monde est rempli de mafungutulu. Abeta Scrabble. Soyez j'ai de psychologie, car le monde est rempli de mafungutulu. Voilà. Donc mon Aminata, atolinga kombo nete. Mais Aminata na pe faza kana nzana biso koma nzana yo. Eh! Nga ona regeta nga nde fe na banda. J'ai des psychologies. Nzamba ayebaki. Non, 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 Nzamba ayebaki nini? Non, Nzamba ayebaki na banda na ye mpona ya kosuka na yo. Soki epai ya Aminata esimbi te, epai na yo esimba. Juste. Nalela yo koleka baparent na nga, koleka nga moko, koleka kutu fonde kabeya, coffre fort ya Eh, franchement. Moto asoutenaka nga. Franchement nga pe nalela yo koleka Nzambe. Yo lelela ndeni. Na idée na yo kaka. Nalela yo ye. Eh, Pamphile. On ne touche pas mes ouais. Oh, ouais, nasimba te ya oyebi nga simba te nga pa ngomi te. Yo fa oloba olela ye na ndenge ki camaraderie. Et non lokola vrai bord, na so vrai bord. Obeye sous bord. Obeye bord. Benga ye Jos mwasi kitoko. Jos mwasi kitoko. Ota na biso benga ye mwasi kitoko. Na benga ye bongo. Gigo Kaila mokonzi ya Bordeaux. Soka moni kaka Jos kabi mwasi kitoko. Eh, ya Fox yango te. Eh, ah, Gigo Kaila wana vrai. Vrai Joe. Oye, Aminata akosanga ya. Yaki mbinga na ye. Azaka nini na piercing awa? Nini na mwa eloko na likolo? Te, ya. Aminata akosanga na ba tatouage na nzoto. Parce que ya betingi lomo boy world. Bébé, Et toi na lokolo à gauche. Ya kitoko nde yango. Allez, fais toutou à ton homme. Fais un toutou à ton homme. Vas-y. Lomboto. Ouais. Na biso na bon ekangama osanga faux mama na bon, mama na bon. Mama na bon. Oui, bota mwasi. Yaya, obingani na ja mwasi na ye, babota mwasi ezalaka elongi te. Ah, ya azonga ko. Ah, obi? Ah. Bota mwasi ezalaka elongi te. Mwasi, omoni mwasi Nzambe asala mwasi na trois parties. Trois parties. La première partie, c'est la figure. Soki otali display na ye, c'est bon. Deuxième partie, la poitrine. Po oyo yango emelisaka bana, emelisaka na ba papa, ata okoli omamela yango. Troisième partie, mipende. Mipende nde e encadraka, e encadraka la surcharge de tout. Alongwa. Yo moto olobi te. Abebisi yo mpenza, franchement. Yo moto olobi. Franchement, Ah. abebisi biso. Alongwa, alongwa. Yo moto olobi. Yo moto olobi. Koma esu mopende te. Awumaka. Ah, loba esu mopende. Tala, mopende nde bombaka. Loba esu. Ya, nga mpe aza lokwa ye, nga mpe Loba aza esu mopende. swa, loba. Soki nga nakwela na ye. Okwela ngai yaya. Mopende. Ah, mama la bo, mama la bo. Mama la bo, mama la bo. Tu es le moto de tous les temps. On s'adapte lelo koyo. Olinga na bina te. Ah. Obina. Eh. Yanga mole mbilo. Te ah te nangi boîte. Ni makela boîte yango ba nini na bébé kanga nga matoi. To yengwa soume pas DJ pas. Yo nani? Oboya Jose beta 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 beta. Te, bongo, Yo nangi ya nani? boîte, nangi ya Oboya Jose. Te, nangi ya boîte. Yo nani? Te, ya boye te. Oboya. Yes, oui. Ah, eh oh. Si j'oblige de les dire car vous ne le savez pas. Eh, ah, eh oh. Si j'oblige de le dire car vous ne Chante bien. Ozobanda? Eh. Nga nazoluka nini? Epoxy. Oyebi epoxy? Na telemi awa nazolela petit moko ateka yango eh. Eh. Parce que ifali natyela yango mosala moko epa Pichulinga. Eh, père de la charité. Eh. Aja na yaka na telema keba eh? Kasi wana eza zileti. Eh. Nalingaki na expliquer yo kaka eh? Omoni na vie bosalaka te makambo oyo eza normal te na miso ya bato, yo osalaka yango. En plus, il faut yebisa mobali no liyanja eh? Est-ce que mungala pena bakoponele place ya kozwa jemi? Isali na bayebisaki oponele. Te, l'essentiel kaka ekute na endroit. Te neti Hervé Kunku. Ozomona ke Hervé Kunku. Oyebi aboti na basi boni ya bangala oyo eza ke ye moko aza inconscient. Papa, yebisa nga likambo oyo oteremiseli ngai. Nani naloba eh? Eh. Yebisa liyanza. Bangala okoki oponele place oyo akozwa zemi te. Mais mwana ne ya Minata aza na ndako ya libala azozwa zemi te mpo na nini? Mungala ata akutani na zemi na masuwa akozwa yango aboti mwana. Mungala ata akutani na zemi na peshe Te papa, yo akozwa yango aboti mwana. Tala, mafiote. Mungala ata akutani na zemi na libongo akozwa yango aboti mwana. Likambo te, Mais yoka sikoyo nga. mwana na bino na ndako ya libala azobota te mpo na nini? Tuna Nzambe. Eh? Ukutuna nde Nzambe mpo na nini Aminata azobota te? Oh. Ukutuna nga te? Eh? Natuna Nzambe mpo na Maviokele, yoka nanu. Okamati nga nazolika, oyebi nzela na wuti te, likambo nini na wuti okutana nango ya Ebongo kotelemisa oyebi ngai, nzela nga na okopesa nga wuti? nini? Ebongo sikoyo ngai nde liyanza. Eh? Yo Yo mwasi ya kamata benga liyanza. liyanza te. Yo mwasi ya liyanza. Kamata benga liyanza na telefone place bokutanaka. Upesi ye rapport. Tobanda koloba na nga na Nga ba bêtises. moninga liyanza mpo na benga ye. Aboni papa. Ye azowela kaka kolata bakupa mikuse, azwi adekore koli na ye. Eh? Oza buzoba. Nini ezangi ke? Ah, katuka. Nga naoloba nazoloba katuka. Eh? Te natuni yo, nga nazoloba nazoloba katuka. Sikoyo naloba nini? Nabetelo maboko. Ka kende kasi. Eh? Te kende, mpo yo omoni yo mwasi kende. Oh, naza mwasi, bona okende Okozwa na mpe charbon na bambili, Na nani? oregrete. Na nani? Tala, zala, zala respect. Ozwi charbon, Zala yo respect. nga naokanisa bambili, mais ezwi yo tina movenda. Tala, mafiokere oza mutu. Eh. Ai langi ye ozolala na lukoso ya mwasi, ozolamuka na lukoso ya mwasi. Na mbulu oluki ye, ni langi oluki. Ozwi te, kanda no nyonso ekitela nga. Keba. Boyo oyebi te lokoso moto aliaka mabe. Ilelo oyebi te ke lokoso moto aliaka mabe. Mwana na bango abutaka ye. Yes, oui. Ah, eh oh. Si j'oblige de les dire car vous ne le savez pas. Eh, ah, eh oh. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez pas. Vous ne le savez pas. Soki etukaki na ntongo tuna etuki kaka ke olalaki ate mpo na nini? Tuki abandi kopete. Namona ata ndenge oloba na ngai na ye te mpo naa na ngai na mposa oloba te. Nameki kobenga mama, mama abi na nga yesu obengi aloba nde kaka aloba noka azalaka motema ya kokita. Nabengi aloba nga kita motema, mwasi na ndako azalaka mama, kasi mama nga abota Tuki. Oui. Hey. Oui. Ah, bien, eh, tanti boni. Udala. Boni noko kuna boni kuna ndako. Eh, baza malamu. Mm. Eh, uti bango boyo. Ah, yaya. Eh, mandako. Auti ndako bana. Mm. Boza malamu. Eh, biso toza biso bien Nzambe asala biso grâce. Kasi bobengi mama te. Na nga na solo ni ka lobi ayebisi nga ke eh, na aza bien tosoli masolo na biso sili. Ah, mais eza mabe te bana oyo oboti obombelaka bango makambo nyonso ezoleka wana eza mabe te eh? Bana oyo oboti ozobombela bango nyonso sikoyo okoyebisa bango nini? Oloba nini tanti? Nga kutu Aminata nde omoni moni nalingaka bino na defi tike kodefa ti bomoni nga na ye boye. Mama na bino kuna yindi nazoyebisa yo ke ndoki ye moto akanga ba vie na bino ti makambo nyonso ezobonga to yaya boseka te eza ya solo te. Bana quartier baye balobi tobeta ye kaka toboma ye mpo mama oyo soki totali malamu bana ba vie ya malongi eza te yaya na bino ya mobali wana omoni te oyo abala mwasi wana kuna wana azalaka leki aza yaya te eh, aza leki yaya na bosino kasi molai te na molai bapesa ye yango wana vie na ye ebeba mama na bino moto azobebisa vie ebeba na nini wana aza na lopango na aza na mbongo na aza bien eh, akasi azobota te kobota te ere oboti te na mokili mbongo wana ozosalela yango nani mama oboto boto te okufa kaka ebongo yo Batangi pe kombo no kuna balobi tala muana wana ya muasi. Bonga na na vie malonga te naza libala nanga naza bien. Mais oboti oh. Mama oyo finga biso. Te na yo kasi yaya zonga zala mutu so likambo ebimi yaya ba verifiaka. Eh, sikoyo yo oyo ko intoxiquer biso biso ke mama oyo o confirmer biso ke mama biso aza ndoki. Yaya. Mama oyo amemi biso 9 mois na libumu. Asala biso mabe te atikala olia biso te. Lelo kaka nde mama wana akomi ndoki. Mpo nga nazobota te, Ronel azobota te nde mama wana aza ndoki. Yaya mosusu ezala komona pe abomi ne bino te mais boza na bomoi ba sante pe malamu makambo nionso abebisi yango wana. Ah donc ndenge noko liyanza na yo bobota te bino baye boza kindoki. Point mpenza nga mpe nalingi yango wana. Ya mobali nini okobota na ye. Ah. Ngai ezalaki nde volonté. Oh. Ozomona eh. Na ninga na bota mais sentiment nga bi te oyo oyo mobali te vie eza te. Mais yaya bofungola misu boluka Nzambe moi likambo ebimaka pamba te bakangi mama ndoki. Tala nanu oza mwasi munene mi Aminata yo okoki kozanga mwana te. Oyebi ke kisongisongi ya mokolo Maman efutaka nalobi te. avant ya bosala ino defa ye transport. Na defi ya kodefa mama. D'accord. Ndenge ozonga okozwa moto. Oyebisi moto adefisaki yo abakisela yo mbongo. Telema. Mama bosala boye te pardon. Telema. Pardon mama na Telema ngai. mama soki oya pa ofinga mama biso ndoki na ndako na biso. Totika ondima te ba lelo ti mokili ekufa ata toboni otika mutakala oloka tondima moto te. Ye Aminata te yo ye libala olingi opanza famille ya bato tina bana otonga mama ya boti bana. Babengaki bino na mboka na ndoko liyata bayoki Kinshasa na kisongisongi. Okomi kotonga butu butu elongo na ndako mpo yoka oyo otonga mama. Eh, naza nde na susi na bino. Problème te zwa moto mama wa moto mpe ekoma yango express. Kende na yo. Eza te. Eza te. To na vie bien te. Eh, toboyi alia biso. Kotanga kombo na nga te na buzoba. Kombo na nga te. Pardon. Eh, Nzambe na ngai, ekeka makolo ngai. Eh. Likambo te tokokutana kuna. Eh, eza sens. Ye minata biso molo toke kuna na tongo po eza na sens te. Misi akoli ba tension mwa moto akufa na tension bazwa kwei boya na bana eza sens te. Yo oza ya mokolo fo telema liboso tuna likambo yango eza nini po oza yaya. Po yo nde toza na yo. Yesu eh, ah, eh, oh. Si j'oblige de les dire car vous ne le savez pas. Eh, ah, eh, oh. Si j'oblige de le dire car vous ne le savez pas. Vous ne le savez pas. Pasi na yo eza pasi na nga. Ti mokolo tovandaki ya tosololi nake na ndako na raisonne ngabi non nakotika Fanny na pasi oyo te. Oyebi mwana, mwana azalaka benediction pona ba boti. Bozo zanga ba biloko ya mikie mikie eza po mwana aza te. Nazongi na place ya Ronel, ba bible moto elobi femme sage bâtit sa maison. Fanny yo nde faut luka solution ya vie na yo. Ronel ani mobali a tout le temps na musala mais yo faut buka mabolongo no na se osenga Nzambe Nzambe Sarah abotaka na age oyo po ani nga Fanny te mais Fanny namoni yo vie de prière eza mukie nga nalingi nasunga yo. Nga lina oui nani nasunga yo ma chère toluka. Nga na na prophète na nga mobe ah ye nabengaki tiko tak. Ya ye rataka te. Ti lelo omona nga boye vie ebongi makambo ebele ezo marche eza mpo na prophète sapu. Prophète soki alobi nzambe nalingaka ye nde nzambe na ye akosaka te mpo soki atie loboko boye seke makambo ezoya. Te tokende kasi. Eh, nga naopesa solution te kokende eza yo oza mwasi ya libala prophète fo aya awa na ndako bosolola na ye tobanda bapriere ata nga na kogene mpo na yo eh, nzambe apesa bino mwana nga na na prophète moko boye soki alobi ya erataka te mokili ekoloba nde ekoloba mama koza ndoki me ndoki oyo aleki bandoki nyonso kaka jésus tala eloko ya nzambe ekomoya kovanda na prophète kovanda na prophète ondie naye nakoma mwasi ya prophète me mama lobi na oya na prophète eh, lobi na oya na prophète bosola na prophète prophète ye moko ayebi ndeni akomema soki alobi omema yo na jeune prière ngai nayebi te soki mpa koloba ofani 3 jours tolo na se wana ngai nayebi te mais ezala na confiance kozala na confiance ya moto ya moki te mais ezala na confiance ya prophète prophète sapo akosaka te eh, lobi na ntongo déjà ba 6 heures papa abimaka bayani omoni courtoisie eza te papa komobima vent elanga papa kobima 7 heures ah. stress ya mwana ah, na kondima na nsima towana bavoisin moko baa na nsima baa na bebe na bango bauti obota sika Soki kaka bebe wana abandi kolela hum na ye pe attitude ebebi. Maman bango na salon koloba kaka na koloba camarade. Meme eloko ya bien. Oyo penza mwana oza na croissance ya bien mais mwana oya te. Lobi na tongo na oya na prophète. Eh, na oya na prophète. Prophète asalisa bato ebele lokola ba Sarah Mutele héritier wax na Waterloo. Prophète a prophétisa lelo mwana na Waterloo. Arataka te. Nyonso na nsima na nga prophète prophète sapu akosaka te nzambe oyo eh. soki alobi mwana pasapo apesaka mwana ah, nzambe eh, esunga fani amen eh. naoya na prophète merci camarade na nga naza ta makasi ya ketiko te naozela fufu ya nayaka kaka nakendaka ti nde nazela mwa eloko olia eza problème te baolamba diable eza moto Mimi camarade na nga sunga nga vraiment mwasi oye na prophète sana mimi nayebi te soki lelo ngai nakumbi zemi nayebi te soki mimi na opeso nini nyonso osenga nga na opeso mimi maloba mosusu ezalaka bien mais nyonso osenga nga na opeso eh, Fanny kobakisa no maloba te ko yaya on se connaît te eh, naosungo kaka mais na kati biso moto toyebi ah, mimi nzambe mpe asalaka na baeta eh, yango wana apesaka abotaka baye bakolongola miome bakolongola kiste bakolongola mpe trompe mais nzambe alola apesi mwana ah, eza logique eza nango logique obanda bien mosisa mabe nanga mona omitiela pondu wana ezotuka tiaka wana thomson eza na nini na Yesu eh, ah, eh, oh, suis-je obligé de les dire car vous ne les savez pas eh, ah, eh, oh, suis-je obligé de le dire car vous ne les savez pas Vous ne le savez pas eh, Voilà pourquoi moi je veux témoigner Oh ma vie eh, vie na nga nazo regretter nango te parce que nzambe ayebi ntina nakutana na mwasi ya kitoko boye lokola yo ezolekela ngai nazoloba na yo ozolala je comprends rien moi eh, fonde kabe atunaki yo atuni nga boni deuxième femme nga nayebisi ye naza deuxième te naza première obi naza deuxième te naza première ah, okoma deja première ah wamisu makasi eh? osokoma première femme nakokoma mpena première yango confirme ozokoma ah, c'est en devenir après pire là ozosekisa ngai nayoka nzoto bien te ocomprendre te ke lelo ata na masango naokomela te ocomprendre te ke nde nazala naza bongo te mpo nini ocomprendre te na comprendre ndeni naza prophète te alors oyoka ndeni na na zemi ah? Zela nanu. Tuke koseka te pardon, za mobali. Wazemi. Lubala lukwa nakamno. Wazemi. Nana zemi. Ah, Nzambe. Ah, ok. Tu esprit. Ok, vas-y. Ouais. Soki te esengo naza nango. Nga mna tie yo zemi. Jos? Parce que mobali na nga nani wa ba question Kongo pianga siko kanda. Boni boye. Kongo pianga kanda boni boye. Zela nanu. Eh, tuke eza mobali ko. Ah, boni boye ko. Noka zemi te. Tia esprit. Ok. Ok. Jus, osala zemi? Hmm? Osala zemi? Mais tuki de nalobi yo te naloba mba combien? Eh? Toye kasi hôpital kasi. Jus, Jus, naoseka ya esengo mpe na mawa. Nasali 7 ans de mariage. Je dis non. Je croyais que naza une femme ou un gay comme ça. Mibali balekaki na nsima. Nasali 7 ans de mariage avec Aminata. Aconcevoir ata mokolo moko te. O soyi, o nayoki nausée, o nazoyoka sante na ngai eza déranger. Nanu te, nanu te. Tuki akanisaka aza na ye ba superme na nga mataka na nga eza na vie te. Ok, mataka na nga eza na vie. Je suis un homme. Et maintenant, papa, félicitations. Et je félicite mon papa Maviokele. Il me l'a dit. Ayebisi nga Tuki. Nalingi boye te ngai nakufa na ngai nalingi namona bakoko. Oh! Oh! Je suis papa! Je suis papa! Et puis, ndenge oza boye nakabeli yo SOS plus. Ma, simba, simba. Zala baluka. SOS plus. Obi na songo wapi? Wana voyage na Dubai, mama Olive abima nga na Dubai. Asombeli nga S8 plus. Merci chérie. Hey! Ah, tout ça boye non? Ah. Eh, yo comme singa papa vraiment osala mabe omoni ndenge aminata abimi nga ntala namoni aminata abimi na ndako aminata akomi clochard femme de la rue aminata akomi mabe tala aminata azoyenga yenga yenga par-ci par-là parce que azanga kobota moni yo ndenge oza boye et je te félicite hein. À dater d'aujourd'hui tu as tes parents là? Oui. Tu as tes parents? Oui. Ok. Nakosolola papa Maviokele, toya tomona famille na yo. Hein? Sikoyo yebisa nga. Super chérie. Ndenge ozwi zemi boye, eh, tosala ndenge nini? Et puis bof na nga Dina. Ayebi que oza déjà na ayebi moto akenda otika wana hôpital ti moto yango nde banda osanga bakolemba te bayo nde bozama mpasa ou comment yo koyeba mpo oyeba zemi ye tokolanda ensemble tokola ensemble banda bana mikie nde yango mo toboma na likambo te ye alobi eloko te non asepeli nango yo sikoyo nalobi eloko te nga mpe nasepeli nango naboti ya mbai nanga mwana oyo tosala ndeni mpo nde aza zemi nayebi bafamille ezalaka ye mwana biso aza zemi toko etiki epa mobali na ye mwana biso aza zemi fo mobali nazole ndako mwana biso biso ya famille mosusu mwasi ya zemi basala eloko te ntina okita ah baolinga kutu to mpe mwana libala te lo te baolinga te bafuna botana na confirme ke mwana mpe ya nga pa biso basala eloko te nde na likolo boye ntina obotaka nde okoya obima pa biso bino nalingi nabala mwasi na nga nde nani azemi pa biso olinga te. Mais oui faut nazwa mpe temps ya kosolola na l'autre là bon. Non ozwa temps osolola nete ngai nini nazembe fo naza ndako mona yo fo navaa na opa na yo esika moko mpasa butu zema liboso na ngai nabota te na vie e na obanda wapi papa nga fo navanda ndako mona yo molandela mwana évolution nauti kilo oyo otali bakarte ya kilo mambu tutututu oke vanda esika mosusu ngai yo esika mosusu ngai yo mpe esika mosusu esimba te bebe esimba te mpo tozala esika moko mpo na mwana biso mwana toza liboso na vie eh. toyaka na ye oyo tomoni nde ya biso oyo tomoni te aza ya biso te. Est-ce que ozo comprendre que na ndako wana nazala na motu? Eza problème te nga sikoyo fo navanda na yo mwana sikoyo mwasi ya kala azalaka me mwana kala azalaka te bebe mwana oyo sikoyo na otya ye wapi mpo nabanda mwana na liboso na yo moko ensemble azala na affection papa nde makasi. Mpo mwana azala pa na yo affection na ye mpo azwa affection ya papa na ye esika moko nde mwana abotama ezala lokola bana tomona na babalabala te bebe. Yes, oui. Ah, eh oh, si j'oblige les dire car vous ne le savez pas. Eh, ah, eh. Oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. Eh, ye moko suka na biso ayaya balali di vie naluki yo na pale nazwi yo te yo na obengo na telefone osala ku balance mo show kamara na mireille mundu aza na washington atindi bakoli mo boye wana naluki yo namoni yo te ah, vie na ngai ye moko vie okati barbe eh? Eh, toros toros nakati okati barbe vie balance moko eza awa so tolie 5000 dollar te vie sapuseke na daye camarade na nga moko apesi nga balance awa vie yo oza na wapi kasi vie combo fo na na crédit moyen vie balance moko eza camarade na nga bakata ye batrompe anemo kaka camarade na nga bakata ye batrompe aobota te sikoyo apie nga balance fo so tokutana toyeba ndeni totaktike yango yo obimaka prophète vie na ngai vie yo mpe baliti moins ah. Vie sikoyo tosala ndeni mpo tomonana hein? Vie naomona appel mo ekota loba noki te naomona appel mo ekota eh! Mosali na nzambe na oraple yo alofa babi mignon garçon de chacho babi mwana Paris o Paris ezotosa babi France on est d'accord. Fabrice Diantete Diantete ya ba Fabrice Taras Kin ah opandinga makila kanisi ozala king pesa ata mwa western esanga grande fille ko ye moko ekodimine nde yo ekodimine nga te Fabrice Diantete yefa ah Fabrice Diantete de Mimi Kabongo bazwi wapi. Merci Venake maman na Yesu eh, ah, eh, oh. Suis-je obligé de les dire car vous ne le savez pas. Eh, ah, eh, oh. Suis-je obligé de le dire car Tawa beto masolo bien olembi na oka olali na na expliquer evenema eleka elobi e sera Aminata luelenga deka na biso na kota rep wana kafu libanga ya kosakana te na okota babela siko ndombe chuke nakoma obeta na kombo ya vie babela ndombe chuke ndombe chuke nakota na banini o oh, taka leader siko ye moko avandi de la forêt eh. Habite bomatisa pichu wana na podium. Oh. Eh, oh, vie asengi bamatisa nga na podium. Oh, nga nazoyebi biso makambu makambu na mati na podium eh. Tala spectacle natelemaki ya bien basambla bayoji banini sera Minata abendeli nga chaussure ya chuke na nyata sikoyo na lokolo bien basambla bayoji na sikoyo boye na podium na biso kafu libanga de la forêt atikala kidiba wa revenu. Oh, nayesu yaka ezalaka misili. Yano aza wapi? Aza ya olala. Josh, Fash, Fash, Fash. Viens me me mettre ici. Ah? Pusana kuna. Bino mutu yaya butaka te bokangami na ndako lokola société. Yaya na yo aza wapi? Nani afungoli mai wana? Ta nani? Kanga mai wana. Kanga mai wana kusupa. Busufungola mai na salon kusupa na pamba. Hein? Mafiosi. Ata yo kenda kokanga mai wana ti. Ngai nakanga ona yebi nde bakanga lobine na bango moko lobine ngai. Hein? Chéri, kitya makolo. Akitya makolo mpo nini? Oyibi ye? Shuke? Papa, nabiki aza ya olala. Shuke amorche. Kendo amorche ye. Papa wana unanyauna. Mesa vite, otya saki bolikuwa mesa ndeni. Tia chambre. Tia una chambre oza na nani? Papa. Tais-toi, tais-toi. Ya Chuke. Chuke. Comment est-ce que toko bandu wa bana mikibu? Yo bikobandela kosala makambo oyo. Papa oye na mutu ta ba réaction aza malade to ndenge. Ameli ba gaz carbonique. Aza na nani? Aza nani? Moi c'est Chuke sika. Ah papa, totika ba aventure. Te totika ba aventure, mama tema, tema. Telema, telema, yo, telema. Yo. Te papa na yo. Yo. S'il vous plaît na yoka te. Ndako soki ya tata na oyoka te. Na biso telema. Kisa mso. Te papa ezaka te. Oyo eza comme roi aventure telema. Telema na biso telema. Mwasi ya Chuke. Papa eloko osala na sens. Ozali mpoli. Oyo la Chuke mwasi kintu dito eloko nini. Pusana. Mama bima. Bima. Bima telema. Nayebi biso telema. Nayebi biso telema. Naza camarade no te. Te papa. Te non papa bongo te. Bongo non te. Bongo te. Bongo te. Etuke ofandi oloba eloko te makambo esamaka. Akoluba nini ya yibi ke tuzui mwana makasi. Otuna ye lisusu. Papa. Bon. Tuna Chuke mutu Mwasi nazwi yo. na hôpital mpona makambo azemo. Nazwili yo akobota ye. Chuke tika ingratitude na vie ko. Ozwi mwana bato obandi koutilize, obandi koutilize ntango zemi ekoti bo okosi ozwa ndako okima olingi obima escroc point. Oza na deux chambre oyo aza nani? Mobali okaboli ba chambre soki olingi olali na chambre soki olingi olali na chambre wana mabe eza wapi? Boye te mwasi na yo tata na yo akanga ta ye ata yo moko tata na yo akanga na place yo ipo ya ko na otelemi te na otelemi te okotelema complet misisa misisa lokola misuni ya ngombo ebendana. Papa tosali boye po akenda soki tosalaki boye te mwasi na yo alingaka kenda pe te oyebi te alingaka Josi yo mpe fanda bien oyebi te tata aza awa ozofanda lokola oyebi asala cryptage boye ndenge nini? Papa naoyoka bien te. Qui te veut la Inde non la paix. Ya Tchuke. Yaya. Non, soyons sérieux, s'il vous plaît. Yo kuta ata likangu na quartier nano bamoni yo te okopesa Tchuke conseil nini? Te papa toko demeurer boye te. Hein? Non, comment est-ce que mutu ye mutu aza na mwasi na ye na ndako? Papa yo okozule oko oko so po obaleli so c'est sans sa mwasi non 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 comprendre. Ezalaka te papa, ezalaka te jamais ya Tchuke ya mukolo makasi. Ya Tchuke apparemment oloba no pe eloko te. Non papa. Ozoloba na soyi ezokimi nango oyebi na bokolo yo kale. Soyi no oyebi ke ekoma solo. Tchuke yo kocha leki no to école. Aloba toko démarrer boye te na mutuka nini? Je veux dire car vous ne le savez pas. Vous ne le savez pas. Eh. Voilà pourquoi moi je veux témoigner sa bonté. Vous ne le savez pas. Voilà pourquoi moi je veux témoigner sa bonté. Eh, yeah. Je témoigne en détail car il est ma designer. You are the lion, my father, my lover, Hosanna. My brother, my sister, j'ai fui comme toi. Mais aujourd'hui je te dis, c'est plus jamais le cas. La boisson, l'alcool, c'est pas un bon choix. Toute la nuit dans le bois de nuit, mais quel ennui. Et tout ça, eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. Yes, oui, hein, eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. Non, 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 vous ne le savez pas. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. C'est qui l'a fait, non, non, vous ne le savez pas. Suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. Yes, oui, hein, eh oh, suis-je obligé de le dire car vous ne le savez pas. Je ferme les yeux, je prie à Jésus, je m'agenouille, je dis gloire à Jésus. Mon papa a donné sa vie, Nayemela Yahweh Nakumisa. Hey, son nom c'est Jésus, le roi des rois. Hey, c'est Jésus. Fire because I'm happy. Hey, son nom c'est Jésus, le roi des rois. Hey, I testify because I'm happy.